slogan ya fait rigolo là et simbi et loko alobaki bola kisake toleki bango na ebele et sali musala na olobela streaming ya fait rigolo ya concert Adidas kaka ya lelo ya le 20 nombre ya batu bakoti mbongo oyo fait rigolo koti si etikala jamais ko salema na musique ya Congo. Bozonga sima na stade de martyrs a fait rigolo a koti saki mbongo ebele plus de 100 000 kaka na streaming ezalaki 27 000 personnes so si je ne m'abuse 27 000 personnes bakota ki streaming live ya concert wana na prix ya $5 soki bozwi 27 000 fois 5 ezoke na peu près ya ba 7 à 5 000 dollars kaka mbongo a koti saki na streaming ya stade de martyrs oyo nanu musicien ta mon côté a sala. C'est ça le professionnalisme ya fait rigolo. Lelo na zolobela streaming ya fait rigolo oya sali na Adidas Arena kaka na concert ya liboso. E na lobi ke faire slogan na ye esimbi kolakisa ki toleki bango ne bele slogan na ye wana bozwa batu bazana États-Unis o bazaki na capacité ya kokende na poto te. Ba musicien musu bazana Congo, ba fan bazana Congo, ba fan musu bazana Canada. Ba misu baza na ba Australie ba na France wana eza na ba mwaeba kende zate ifo ba streamer na ndaku ba tu ya Allemagne, ba tu ya Angleterre, ba tu ya Belgique, ba pays Scandinave na Asie koto pe toza na kote kuna pe ba tu ebele bazali sika ba tu wana nyosu oyo ba kota ki streaming na zo pesa bango na zo pesa bino nombre ya ba tu wana mbongo oyo doke ba tu ba koti ba zalaki 43 115 nde batu bazalaki na streaming 43 115 personnes nde batu bazalaki na balandaki enini concert Adidas alive 43 115 personnes wana so botiango kaka fois 20 toke musika te fois 20 parce que eza makambu ya concert Adidas concert on a zolo ba salle de luxe salle oyo le premier musicien congolais abeta na avant na zongela na likamboyo premier musicien congolais oyo azo abeti eza pe premier musicien congolais te musicien liboso na monde kobeta na anini na Adidas Arena premier congolais na monde kobeta yango pe abeti yango une fois te azo beta yango doublé. Maintenant, lorsque nous allons bakaka, il y a concert, il y a l'event. Nombre abattu par côté na streaming. 43 115 personnes. Boti ango fois 20. 20 donc $20 mutu na mutu tier $20. Ils en abattu par côté na 20 euros, $20 canadiens, $20 ya bostra, $20 boti ango moyen $20. Boko mona ke batu mbongo koti 862 300. Dollars direct et côté na compte ya fait rigolo et côté na compte ya mutu mususu te stratégie ya kokoma riche eza na maboko ya feri stratégie ya kozwa mbongo ebele eza na maboko ya feri ba oyo boza ko loba baza ba international o boza ko toute la tolo ki bango baza danger ba tondi saki soso ki sale zalaki ndenge nini avec sale ya muke soko za professionnel avec sale ya muke supposa na business mindset okobeta mbongo ebele koleka bato bazako ganga soki streaming ya ba concert ezalaki eloko epesaka disque d'or nde fere lelo azwi ba disque d'or ebele na streaming na ye parce que ba nombre ya bato ba streamer plus de 43 115 nde bato bakoti na streaming na prix ya $20 bozoke na même en même temps na bambongo lokola 862 000 dollars et koleka ngo parce que bango bapesi feroza danger feroza mayele bato ebele baza kofinga chaque jour fere ke aza local aza professionnel te entourage na ye eza mabe entourage na ye ya mabe wana epesi ye mayele ya kofera ya ko streamaka ba concert oyo bino ba professionnel boza na ngo te entourage na ye o boza kofinga eza aza entouré na bato ya mabe baza kopesa ye idée
ya kusala makambo oyo ba professeur babino ba oba boza ko mibenga ba professeur boza na ngote makambo fere azo sala na musique lelo makambo fere asali na musique lelo ba professionnel obino boza ko toute la tolo nano basala yango te bozo nano idée soit disant mutu aza aza na aza professionnel te entourage na eza mabe azwa idée ya ko streamer concert ya stade des martyrs boza ko lo ba porte za la ki polele ba concert nini oyo porte nano ya polele fungwa mati na ba stade des martyrs wana mais ye comme aza mayele comme aza entouré na batu ya mayele lokola ba mama Fanta Fofana ba sali idéologie ya ko streamer concert concert ya stade des martyrs côté si mbongo oyo nanu ba musiciens batika la ko côté saté plus de 135000 dollars kaka ya ko streamer avant ko tia ba ya ba billet ba ba kota ki na stade lelo totali ba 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 pneni publicité avant concert faire ati stratégie li susu ya ko streamer concert na ye na niveau ya Adidas na batu oyo ba ko keba ko zala na chasse au kindité soki ozana na nini ozana oza connecté bien na ba internet au costume makam no sa problème batu bakye kuna plus de 40000 soko zo au compte nombre ya 43015 personnes oyo bakye costume kaka concert ya mutu cela veut dire que batu balingi fere batu baebi valeur ya fere combien de batu ba streamer musique ya fali combien de batu ba streamer musique ya fali alive et puis na moni batu baza ko se pumone koya ko sala ba emission ezangi tina ke image za laki boye image za laki boye papa mama papa bino batu za ko loba ba image o boza ko zwa eza ba image ya telephone image boza ko zwa eza image sur image eza image ya originalité boza la kimia avant ko critiquer image ya faire gola ya za mutu abimisa musique concert na direct na live bozela tango ko bimisa concert na ye bokota la ba image et puis boko juger mais na minute yo côté ko yemba nga na zo lobela nanu ni ne prika kande zo lekelanga batu oyo ba koti na streaming bango batu bazako lekelanga nombre ba ya mbongo oyo fere ya koti si kaka pona stream ezo lekelanga Adidas oyo nanu musicien ta mon côté ya beta donc structure ndenge baza ko salela nanu lelo eza nanu essai dans le futur ba mission ba koya sima bango ba ko bénéficier parce que eza mumbala liboso batala ba nini ba arrangement ba ndenge makambu ba minda ndenge za ko salema mais pona nga ele ki déjà bien eza professionnel boko lukisa ba place ya ko critiquer fere boko sala moyenyo so bo kitisa fere mais logique o kotika la kaka wana vérité kotika la côté nombre de ventes fere aza ko beta record ya makasi koleka fali côté nombre ya côté qualité ya musique fere aza ko battre record makasi koleka fali côté accoutrement classe organisation fere aza ko beta fali na musika alors oye kotika la sika koloba eza makambo ya polémique ezanga kate bafani ya fali bakoya toujours ko linga ko matisa mutu na bango mais bango moko deja bazomona ke batu oyo basali stream doto bakozonga kaka na nini na stade des martyrs stream oyo esalemaki na stade des martyrs fali asala ki yango te fali eko beta ba arena il fallait que sala ba streaming mais comme aza professionnel été il a laissé passer l'opportunité ya kokanga kangisa ta ba mwambongo encore saka mutu aza ko vivre na nyongo asali perte mais faire mutu aza patron déjà ayebi ndenge basali la bazwa ka mbongo ayebi ndenge ayebi ko maximiser ba mbongo yango to moni akoti si système ya streaming la ya ba live streaming wana ya stade des martyrs a beta ki ne plus de 100000 dollars oyo pe deja zo ke na ba akena ba 800 soki kombe 862300 kaka ya streaming na concert na Adidas sika bino batu bokolo ba bokufinga ata soki batu batondi ebele bakoti saki mbongo kombien sika fere gola kaka streaming ya ngomoko ezo kenda pepre ba 1 million de dollars
streaming ya ngomoko ezo ke na peuple 1 million de dollars tolo ba tolo bati ngamtu na bino Gilmas toujours na kati ba analyse moko objectif na eko pesa bino point de vue nanga na bike boko sepela na émission ba tebele boko linga ko sala contact nanga ba contact na bino eza juste ba commentaire na bino na kotanga ngo to ko solola ba oyo bazana posa ya ko s'abonner bo s'abonner o bazana posa ko tia ba j'aime bo tia ba j'aime na bino e osala nga bien. On se revoit très bientôt et à plus.